Jemima Ibele, gros bébé de la presse. la journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Mbule ndenge kotambola kaka awa na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele eloko ya olia nga mpe na olia place ya kovanda nga mpe na kovanda nga na comprendre na nga ye eza nango kaka bazuwa tokende nanu kuna lokola alobi tokende moyen natia eh, kasi te alobi kasi ke eloko esala marie bongo eza nango bazuwa aza na ye bien tokende kaka nga moko na koapese ye na oteyeka malembe malembe aomonake na na nga na baide ya mabe te baprincesse bake na mo Princesse m'a appelé à 3 heures du matin. Jour bakomaka na mo. Jour babengaki te. Jour bakomaki na mo, Marie abengi ngai. Au princesse abengi monoko solo, c'est ça? Ah, oh, le princesse abengi monoko solo. Voilà. Jour bakomi na mo, abengi RK. o oh, princesse abengi monoko solo na tomeli masanga na ye nga kutu na brosse 4 fois na bain douche na bain de bouche natie kuna princesse abengaka monoko solo père naosimbisa ye tala princesse a motema eh. naoseka ya mpasi princesse a motema alobi ake ko nga nasimba ye alobaki nga monoko solo tandis ke nga nabosaka 4 fois la journée ye soki alingi apesa ata princesse bisou princesse alobi a ah, napema rk memi ngambu mm. père ah princesse azwa touche azonga kaka nga nalingi nasimba princesse eka komi eka ye na charge nakotisa nayebi biso ezalaki somo nzoka ntango bakomaki mwasi ya cousin place bakendaki ozwa chambre abengana princesse olalawa te nga na mwasi mobali oyo ayeno awa epai na biso awa aza mpe na mwasi aza na zemi yo oyebaki te ke marie aza na zemi aza na famille na ye ozo comprendre eye opesa mwa desordre princesse traumatisée babengana bango kaka na butu baye kosoigne wana basoigne wana mwana bato pasi ti baolobake samedi babarcelone bakendaki feti moi j'étais pas avec princesse sara masiala ayaki poto ayebaki kutu te ezalaki anniversaire surprise grande sœur na ye asalela ye Sarah grande sœur ya Sarah moto abengai nga allo Barça toza na anniversaire moko ya Sarah mais ayebi te ke bokoya naosala surprise ntango Sarah koya amona bino esala bien nga mpe na bia ok pas de problème princesse azalaki na barbecue ya copine na ye anniversaire ya mwana ya copine na ye bazali na anniversaire ya mwana copine na ye princesse kutu abenga nga ifalaki mpe tokende nga nayebisaki princesse ekoti te nga nayebisaki princesse tiako na eloko wana botie mosusu wana nga nayebisaki princesse te lokola sara masala ye azozonga biso nyonso soki toke anniversaire ya mwana camarade na yo esala kitoko te yo kende epa nani oyo epa copine na yo ngai nakende epa sara masiala tokabwani na princesse bongo na bi ok yo soki okomi na toya kozwa yo tosala programme na princesse marien kuwa abengi rk ah nazalaki awa nayoki princesse awapesa barcelone programme ya barbecue anniversaire ya camarade na ye mais camarade nango namonaki lokola lesbienne eh, camarade naza lesbienne vie na ngai ayebisa ngai place princesse okende anniversaire wana fi wana aza lesbienne aza lesbienne ngai nazo suspecte bango na princesse. Kanga Barcelone alanda princesse te wana marien nga na oyoka. Kanga Barcelone alanda princesse te wana baolinga bake kosala ekiri ya ba lesbienne mpo soki okangi Barcelone soki Barcelone abimi te nga mpe soki nakangi princesse osala nini abima te donc balingi basalela biso cliki ko ah bakanga nga kuna bakanga ye nga abi oh nayebisi rk non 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 je peux permettre tout sauf otali ka mutu obandi ojuge ye mutu oyo marien aobenga lesbienne mère des enfants femme mariée aza na bana ne esi bakoli aza na mobali na ndako koma ye akoki ovanda kaka boye ke amoni fi wana na aza lesbienne bavie na ye baconfirmaki na peta mabe na peta ya kopete nga abi non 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 mais nabetela princesse te nayebisaki ete ke ah, ah, balobi boye balobi boye nase nini nabombi na nga eleki nango samedi ekoki même jour wana omoni na princesse ya déplace omoni princesse na mopaya moko abi te père moto azolinga ye wana eza kutu ava feti wana bayaka na mo bandeko na nga bakiti na se baomela biso toyebi eloko te marien kuwa abengi kaka rk père oyebi tokitaki na se tomela mwa ave namoni bato moko bafandi ya mopanzi on dirait baolinga princesse on dirait baolinga princesse me nde namoni baolinga princesse na minute oyo naa na eloko oloba te nazongi nanu kuna mbangu na surveille nata mouvement ya baprincesse nazobenga yo ake mpe kuna alobi na ye eloko te pa princesse akangi kangi princesse bafoto mm, princesse apiblie mpe bafoto yango après obenga su père motema ebonga te wana na mo ah père bato baobenga nga bamasta baobenga nga bavie na nga baobenga nga balobi ke couple oyo eya nango na avenir te tosala ndeni azongisaka lar na ngai ya voyage aye kozwa balare na biso azongisaka lar na biso nabenga camarade na kini rolls tosala rolls jeu d'attrape mpo rolls asenga princesse mbongo mpo bazongisela marie to tu peux imaginer Eh, soki bango bayebisi rolls rolls asololi na princesse ale rolls azongiseli bango message yo ovandaka na mwasi ndako moko ovandaka na mwasi ndako moko mais olingi obenga camarade nini na kini osolola na ye solola na princesse namoni okosimba te azongisa kaka mbongo azongisa mbongo boye na boye soki princesse nde asolola na rolls rolls ayebise mais yo oza na mwasi esika moko oko koloba te oko kosenga mbongo no te e akabengi rolls nga mna benge ku rolls mpo atinza telefone na nga tellement mpe tosala déjà famille rolls maria orbengo mpona yo oswa na princesse princesse azongisa mbongo ya voyage kokota na buzoba wana te soki omoni akotisi biso ya conférence yo dégage loba na ye na na temps ya kosala princesse bongo te yo aza mwasi na yo solola yo moko kaka alobi ok tosaka bongo ngai na okota na je na ye mpo amona te ke toisole ye mais tocomprendre oyo ye aza biso toyoka na biso comme ça biso biso souci na biso ezaka to protéger princesse toyebisi rolls eleki nango eleki ngai barcelone oyo innocent mowei so nafandi na princesse langage na ngai ezalaka princesse na poto moto aye na ye na bandako aza te moto aye na ye na bavoiture aza te preuve en est ke na bacongo totiki bavoiture yo mpo otiki marque x na yo nga mpe natika voiture na nga awa tozwa batrain vie ebandaka malembe malembe ok botapote s'il vous plaît vie eya nango malembe malembe petit à petit l'oiseau fait son nid banda kofele ekobima bamakambo tu ebima ozwa mokanda obwaka ngunda na yo okozwa mokanda eleka. Toye okoma samedi. Oui, samedi. Samedi jour ya fête. Jour ya fête, oui. Samedi jour ya fête. Abandi mpe obenga position position biso obi ah biso tolonga na biso tobandaki kutu kozela bango ba 14 heures tobima nzela moko. Oui. Te. Na butu. Ayebisi ngai azwaki na princesse samedi na ndako azwaki princesse ayeba te biloko ndenge kotikala kuna soki du coup akomi awa tosala réunion princesse azongisele mbongo na ye. Ezali bongo? Oui, c'est nayebisa yango te. Wana oyebisanga te yango mwana explike eza te. Donc abenga rk jour ya feti. Vendredi na butu. Vendredi na butu alobi ke baoya samedi na princesse wana ayebisi rk bakoya samedi na princesse tosala réunion po ntango abengi Lalu Maleba Lalu alobi vie yo osenga mbongo lelo lobi obaluki c'est pas bon boya kaka likambo yango tosala nini tosilisa wana nga kutu nayebi te samedi ekoki tozeli na biso bango baye te bayosa biso na voiture biso oke feti ya Sara Masiala princesse copine wana Marie moto ayaki otike akoti na voiture Marie alobi o princesse aobenge monoko solo na tomeli masanga na ye nga kutu na brosse 4 fois na bain douche na bain de bouche natie kuna princesse aobenganga monoko solo père naosimbisa ye tala princesse a motema eh naoseka mpasi princesse a motema. Alobi ake ko nga nasimba ye alobaki nga monoko solo tandis ke nga nabosaka 4 fois la journée ye soki alingi apesa ata princesse bisou princesse alobi a napema rk memi ngambu père ah princesse azwa touche azonga kaka nga nalingi nasimba princesse eka komi eka ye na charge nakotisa nayebi biso ezalaki somo nzoka ntango bakomaki mwasi ya cousin place bakendaki ozwa chambre abengana princesse olalawa te nga na mwasi mobali oyo ayeno awa epai na biso awa aza mpe na mwasi aza na zemi yo oyebaki te ke Marie aza na zemi aza na famille na ye ozo comprendre eye opesa mwa désordre princesse traumatisée babengana bango kaka na butu baye kosoigne wana basoigne wana mwana bato pasi ti baolobake samedi ba Barcelone bakendaki feti moi j'étais pas avec princesse. Sara Masiala ayaki poto ayebaki kutu te ezalaki anniversaire surprise grande sœur na ye asalela ye Sara grande sœur ya Sara moto abengai nga alo Barça toza na anniversaire moko ya Sara mais ayebi te ke bokoya naosali surprise ntango Sara koya amona bino esa bien nga mpe na bien ok pas de problème princesse azalaki na barbecue ya copine na ye anniversaire ya mwana ya copine na ye bazali na anniversaire ya mwana ya copine na ye princesse kutu abenga nga ifalaki mpe tokende nga nayebisaki princesse ekoti te nga nayebisaki princesse tiako na eloko wana botie mosusu wana nga nayebisaki princesse te lokola Sara Masala ye azozonga biso nyonso soki toke anniversaire ya mwana camarade na yo esa kitoko te yo kende epa nani oyo epa copine na yo nga nakende pa Sara Masiala tokabwani na princesse bongo na bi ok yo soki okomi na epa copine na yo biso soki tosilisi princesse biso ifo tosala effort tosala nini toya kozwa yo tosala programme na princesse Marien kuwa abengi rk ah nazalaki awa nayoki princesse awapesa Barcelone programme ya barbecue anniversaire ya camarade na ye mais camarade na yango namonaki lokola lesbienne. Camarade na aza lesbienne vie na ngai ayebisa ngai place princesse akokende anniversaire wana fi wana aza lesbienne aza lesbienne ngai nazosuspecte bango na princesse kanga Barcelone alanda princesse te wana Marien ngai naoyoka kanga Barcelone alanda princesse te wana baolinga bake kosala écurie ya balesbienne mpo soki okangi Barcelone soki Barcelone abimi te nga mpe soki nakangi princesse osala nini abima te donc balingi basalela biso clique ko a bakanga nga kuna bakanga ye nga abi o oh. Nayebisi RK. Non, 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 non. Je peux permettre tout. Sauf, otalika mutu, obandi ojuge ye. Mutu o marien, aobenga lesbienne. Marie asengi princesse afute 4500 dollars. Nde princesse alobaki, afuta ye na deux tranches. Nga na ata 15 tranches. Mbongo 4500 dollars. Alongola ndambu, apesa oncle na ye aza nyongo na ye na Belgique. Oyo ekotikala, ye il faut apema. Mutuna eza bien te, faut azonga Kin. Kin oyo awuti osala 6 mois. Azonga lisusu Kin. Nga pe nalobi, ah ok d'accord. Princesse, réunion esili nango, tozongi. Marie azo signaler live. Marie ko signaler live oyo te naza su lobi. Eh, Marie live oyo ko signaler te. Po live oyo ekata, il faut charger kita. Omona te ke soki ekati na na kotisi téléphone na nini oyo? Na congélateur. Nazo kotisa téléphone na congélateur po nayebi ke Marie aza awa. Marie. Esili tozongi. Princesse stressée. Jour wana tozali na mbongo. Totali nyonso wana te. Tolobi ah, ce qui est passé est passé. Tozali na mbongo moko boye, topesi Marien le même dimanche après réunion. Topesi Marien, toza na mutu na biso na Kini. Il fallait qu'il ya poto. Tolobi te, Marien loko akomi mpiaka. Il faut que kobimisa su ba charge ba ngambo aza na ona ba nzela na oya su lobi. Il faut abimisa ba ngambo oya atiki ba nzela Egypte. Bato wana bakomi obenga ngo nzenga nde mwasi ya Marien. Marien lobi su na na live. Ozo comprendre? Bato wana babandi obenga ba déranger nga na bite. Siko po bimisa mutu na biso moko na kina ya boye. Esenga combien? Apesi prix. Tobi OK d'accord, topesi avance. Topesi avance à 1800, banda olamba dossier. Soki bokomi banda olamba dossier. Soki bokomi banda olamba dossier. Soki bokomi ngai ata pour la première fois vanda bando ndima makambo nyonso ke nasalaki yango nasalaki yango nasalaki yango moto nyonso akowangana peut-être soki bomonaki heure mosusu nabandaki kondima makambo bongo ezalaki juste mpo baproposaki ngai baproposaki ngai na bakonzi kaka ya mboka oyo nde baproposaki ngai donc verité ya koloba eza mpenza ebele me na koloba mingi te na kosenga mpenza bopartage video oyo soki okosenga ekoma meme epai ya chef de l'état ekoma po acomprendre ke azotravaille na bato ebele oyo baza baaventurier ngai nakoki kowangana te naza mpenza voleur sele yo ndenge ayaki wana sele yo aza mpenza plaignant na ngai na reconnaîtraka ke oui nakota na ndako ya sele yo mpe naza capable ya kobanda otangela bino meme na bato mosusu oyo nakota na bandako na bango mpe baza bakonzi me bayebi te naza prêt nakoki owangana te mais makambo oyo bakangeli biso makambo ya kidnapping makambo wana ba vrai bato oyo basala makambo wana baza libanda mpe ngai na propose na leta ke naza capable ya kopesa bango babande ya bato wana mais ti basalaki makambo mbangu mbangu ke bakata audience mbala moko sans ke to poursuivre baoyo batikala libanda na sur population bomonaki kaka makambo na tv me boyebi te oko esalama ya bongo donc bakonzi ebele baza na nsima ya makambo wana ngai babenga ngai epa mokonzi moko ya la polisi ya mboka na biso nazobanga kotanga nkombo na esiko mpo place naza na prison naza place moko oyo naza menance oyo nakolala mpe boye nalamuki naza te donc naza na prison lokola prisonnier nyonso tu te malgré ke nde bakanga nga awa bakangaki ngai na ni épreuve mais toza na bato oyo baza na prison oyo bakanga bango bakangi ebembe eza sur place na se ye moto awuti oboma ye. Mais aza na prison, azotambola lokola prisonnier nyonso, azosibir peine na ye. Mais ngai naa lokola na double cachot, naa na prison, naa su na prison mosusu, naa na accès meme ya telefone te. Nyonso wana bazobanga mpe bayebi ke nakoloba baverité. Et puis preuve en appui, nakolakisa bino baenregistrement ya baappel ndenge nasololaka na bakonzi ya mboka oyo. Kaka nde naza na prison wana, na nde bazofortifie ngai ke naloba eloko te, nazala calme, bango moko bazogere makambo, mpo soki nalobi baverité wana ekolukela bango baproblème. Nga baproposa ngai na mokonzi moko ya la police, aproposa ngai tokutana na ye na biro na ye wana. Nauti obima prison, naosala eloko te. Aproposa ngai makambo oyo nayebisi bino wana, ke nakomotambola na ba jp jp wana aza criminel main armé, mais asalaka baenlèvement. Enlèvement esalamaka na basorte ebele, nde omonaki kaka na bandaki koexplike na audience bango enlèvement oyo ya bango. Nazalaki surpris. Ngai nayebi enlèvement bato basalaka, basalaka yango soki bozwi motu, bozwi ye biloko et puis bolibere ye, akei. Mais ngai nazala surpris ya okamwa. Natamboli na bango première fois, tellement ngai nautaki kobima prison, nayaki nao na telefone te. Telefone tozwi, bapesi ngai telefone yango, mbongo bapesi ngai, mais mutu bazokitisa ye kaka te, bazolibere ye kaka te. Babenga général Kasongo, ti tokutani na général Kasongo, basola na général Kasongo, moto wana bakitisa ye. Le reste nga nayeba asu te. Nde tokendanga, batikanga. Lobi nango su tobandeli meme ma, namoni yango, ah, oyo eza na sens te. Oyo kopa ndenge tozosala boye, bato yango totikaka bango te. Nakima, namona na asu na bango te. Nazala surpris, bayokanga ngai. Ere bakangi ngai, ngai nabi, ah, bokanga ndenge nini? Bino bopropose ngai eloko, ngai naboyi, bokanga ngai ndenge nini? Na bandi osala neti koganga, nde bayoyebisanga ke zala calme, oyebi nde tosalaka makambo, yo oza ya moko na biso, donc jamais tokoki olivre yo, que ça soit le problème ndenge eza boye. Yeba yango ke na minute oyo président bapropose ye biso ke il faut tokanga bato ya baenlèvement, faut tokanga bato ya baenlèvement. Mais yo oyebi, yo déjà faire partir na équipe ya ba JP, donc jamais tokokanga. Soki tokangi, eza lokola tomikangisi. Eloko oyo ozosala eza boye: pesa biso Isaac na entourage na ye. Toza na besoin kaka bato moko boye, tokanga bande moko boye, bamonaka non, wana bato ya baenlèvement. Yo nde oza na yo, kobanga te, yo ndima. Ata bato yango bazowangana, yo ndima na yo kaka ke boza bakidnapper. Biso toyebi nde togere mbongo ezozwama na kati ya mbongo wana. Yo oza na 50 000 et puis tozofaire voyager yo, oza su Mayata pour la première fois vanda ba. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Mbula ndenge kotambola kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.